Bonjour à tous. Le loi na kolobela article 11, il y a droit de l'homme sur le plan international, la droit à la présomption d'innocence. Awawa, soki bafundiyo ke oyibi, to bafundiyo pona crime songolo. Loi, il faut être traité yo comme innocent. Ti bakomema ba preuve, oyezo la kisake, oza coupable. Gouvernement, il faut ezala sûr 100% que oza coupable. Ezala 100% que osa coupable, donc il faut ba mema ba preuve oyezo la kisake ozali coupable. Na ko répéter lisusu awawa soki ba fundi yo par exemple ke oyibi bakangi yo ke oyibi loi ekoki ko benga yo moyibite, il faut pas traiter yo comme innocent. Si bako bimisa ba preuve oezo la kisake oza coupable, nde bako benga yo moyibi. Nalingaki na kende musika me na suki awa pona ko expliquer eze bele ya ko expliquer. Na lingi na loba na muku seke, eza na batu misusu, soki bayoki ke bakangi mutu songolo, ayibi mbongo, ebele mbongo boya detourne mbongo. Batu wana, mwayeba benga nano bango ba miyibi, ezate. Parce ke, ifo pona ko benga mutu moyibi, ifo ko zala na ba preuve, wezo la kisake, ayibi. Il faut que ça soit 100% sûr. Na ba preuve oyezo la kisake mutu wana ayibi. Na ebandeli soko za na preuve te, il faut ko benga, il faut ko considérer mutu wana neti asa innocent. Ti ba preuve ko monana. Ti boko zo ba preuve ya mutu wana nde a bolobi ayibi nde akomi coupable nde bakukangaye na banzi bandeko na biso oyo bazala so bamoni bakangi mutu pona détournement balobaka lobaka oyoki makambu na lobi na ko kende musika te parce que soki na ke musika peut-être comprendre bien te je pense que bato yo basala ka ba investigation wana ya koluka ba preuve po na koyeba soki mutu ayibi ezali ba juge ba persécuteur na ba police bangonde bakolanda ba rule et ba règle ya ko investiguer ba règle ba investiga na ngo mutu bakolanda yango po ba kanga soki mutu wana a commettre ba crime. Je pense que na suki awa. Donc, oyo na lobby yango na mukuse pour o comprendre. Merci beaucoup, Nasuki Awo. Bye.